Mokonzi Amboka, Tata Félix Tshisekedi, na cadre politique et gouvernement, il y a Premier ministre Judith Suminwa, à Pessi Bisso Mitindo, Toya, to désengorger prison. Denge Boyebi, Tobandaki processus Oyo. Il y a de cela 3 mois. Mais Sengeli Bozalaba exemplaire. Toyokani? Ba pesio makoki yako zonga na ndaku. Mais Sengeli ozala désormais modèle na société. Ozala nani? Ozala nani? Lelo nganaza elenge. Mais mokonzi ya mboka Tata Félix Tshisekedi a nommé un ministre à justice pour être nazalaki sérieux na société. Boete? Donc parmi bino ba ministre pe bazali boete? Parmi bino batu ya motu ya pe bazali toyokani? Kosa la erreur te bazongisa o lisusu awa toyokani? Oyo akozonga awa akozala immédiatement transféré akovanda lisusu na makala te toyokani? Tata mokonzi ya mboka ayokeli bino mawa apienga makoki yako libérer bino toyokani? Pour te permettre de exécuter politique plan d'action et gouvernement concernant ma prison tozo désengorger pour na ko réhabiliter ma prison nyoso toyokani? Babomi benda matoi malamu alebosi ma matoi na bino malamu boye baete ça ne sert à rien yako zala manipuler na banguna pona koya ko créer désordre na prison toyokani? Oyete na lobela ebino bato esengeli babima bakosala nini? Bakosala nini? Lelo bozo bimate bo décevoir mokonzi ya mboka te toyokani? Bo décevoir pe lokola première ministre te toyokani? Alors bo bete la président de la République son excellent Félix Tshisekedi Maboko. Bo bete la pe mama première ministre Maboko bakobenga bino boyeba ete ba libération eza ya ofele toyokani? Eza ya nini? Eza ya nini? Soki ozali na preuve que moto moko exigeaki yo mbongo esengeli yo denonce ye après awa tokokanga ye yenda koremplace bino na prison awa toyokani? Nalobi ete soki moto ata moko asengaki yo mbongo akosala nini? Akokangama. Toyokani? Action ya désengorgement ezali action oyo mokonzi ya mboka na cadre ya politique ya désengorgement ya gouvernement a décidaki. Toyokani? Donc nga naza simple exécutant naza nani? Naza exécutant moko ya malamu oyo aza koexécute mitindo ya mokonzi ya mboka ndenge elongo bami. Toyokani? Alors bakobengisa bino bozonga na bandako na bino bozala ba modèle. Merci beaucoup.